Bogota. L'air est grave. Bogota. Makambeza koinda lio para poli. Bogota. Bato balingo kobundela mboka te balingi nde ba sport na kat occupation omoni nenga ale molota papi bino hein? Bogota. Peuple congolais Bogota. Na moni pe ndeko nanga Achille Mboya ekotala nga uti Londres. Na Mercedes asika ye na José Mbia. Bogota. Ba Congolo boza na kati ya France, l'air est grave, l'air a sonné Bogota. Papa Kimbango a beti léopard. Tomboite baza ba joueur na biso mais l'air oyo eza ya distraction te. Bogota. Ba Congolo tout ba vanaka na Londres pa ya Achille Mboya. Yena ingambe sayo aso ba beau frère propre. Bogota. Léopard a poli boki. Bogota. Bandoki. Bokebino tout ko souteni léopard. Na Egypte et pas Pharaon. Bon, moni nenge ramse sa police bino. Bandoki a Congo. Bandoki. Bogota, ba Congolo baza na Suisse, ba Congolo baza na Londres, l'issue se pa Achille Mboya, nde komote ingénieur, oazo ti molabino mabulu na métro bo mataka na Londres, mutwa mayelo ataki ba classe de kuna na kata UK, Congolais mayelo akoza lobi ministre à travaux publics, tango, tozo bo machilo lo na kanambe. Peuple congolais, Bogota. Ba Congolo baza na Canada, na les États-Unis, na Afrique du Sud, na Italie, na Espagne. L'air est grave, l'air a sonné. Boketua et Botanga Zoe Bisabino, Bozo Sakara na Makaboyo. Ba Congolo baza na Pointe Noire, na Brazzaville, na Gabon, na Angola, na Cameroun, na Côte d'Ivoire. Na Uganda, na Tanzanie, partout, ba Congolais, boza na 4 koya planète, na ebisa gibino, makaboeza, makambako sakanate. Omoni nde nzamba za kui milie bino ba Congolais, bozo comprendre loko mokote, nzamba zo lakisa bino direction ya malamu, bolingi direction ya malamu, bolingi ka ba musique ya salite ya ba Moïse Mbi Egege, ya ba werera, ba jibira, makile zo tanga na Bunya na Butembo na Yumbi na Kasai ba Kongole ba zo kufa na mama yemo bino kaero botondami na babare na terrasse omonde bo sukie peuple masanga peuple mbabo zo yo kate peuple ya masanga ole bo bundela mabele bino bo zo bundela masanga na ba théâtre Bogota. Le Koumezonga n'en est pas Dieu tout puissant, le créateur de ciel et la terre. Le Koumouna, Seigneur Jésus-Christ, RDC, le roi du Congo. Le Koumouna, Papa Kimbangu. Le Koumouna, Alain Moloto. Le Koumouna, Cardinal Maloula, na Cardinal Etiao. Le Koumouna, Forbe, Tchebeana, Fidel Bazana. Le Koumouna, Rosimu Kerichi, Manga, Arma Tungulu. Général Ngwala Pazuna, Général Bekazwa. Lokumu na ba makilatu ya Kasai bandeko bazo kufa na milembo bandeko bazo kufa na Bunya na Isiro na Equateur na Bandundu na Bakongo bino ba Congolais 1960 jusqu'aujourd'hui c'est kanevaka ya distraction peuple ba lula distraction Vital Kamerhe Burundi yona sobi bandako na les États-Unis d'Amérique. Peuple ndenge nini nzambe na ngai. Quelle sorte ya peuple nzambe na ngai. Naloba na monoko nini po peuple oyo ba ministre na bango bandoki bango tu bakenaki na Egypte. Omonde bosuki. Omonde nge bo poli. Boki yango. Bino bolingi kaka sport.
au sport rabiso, au babébi sebiso qui tire, mais ma belo et sala qui va sport réa, ma belo et sala qui tire réa, bo sunda melin zambé, bo pesin zambé mon Congo, bo komi kwa doré bato, bo komi si bato nzambé la kata Congo. Peuple congolais bo se repentir. Au moins, ne me le pas à poli, Bakela bango dede, papa, bakela ba pernati ba poli. Et lui, kolobake, peuple congolais, bo changer. Ba diaspora boza na Londres, bo changer. Na France, na Belgique, na Canada, na les États-Unis, partout en Afrique, ba congolais, to s'interesse na makamo ezo le kara mabele na biso. Mabele ba to ba koufi 12 millions, Mabele oyo, ba Rwandais, ba komi ba milliardaire. Ba Rwandais, tala mutuka Vital Kamerhe. Asobinda kuna ba États-Unis. Yango na zoe bisa jibe keba na mwana na biso Daïda Pemeni ya Vital Kamerhe. Jibe bimisa Daïda na ba Sourayan epa ya Vital Kamerhe. Ekobise, kindumbise. Yewana komo bimaka na mwasi akala ya Félix et Tchilo le babota mwana. Jibira keba bena mwasi no amida matoi mbongo ya Zolanda. Vital Kamerhe kuta bima na mwasi ya mwana na ye. Vital Kamerhe anazali obsédé sexuel. Azali moto asimi ba kisi ba franc-maçon. Bo keba na jibira bimisa Amida na amanani Daïda na biro ya Vital Kamerhe. Ako akobima na mwana pamba. Ndenga zana ba mbongo azo la kisaye ba 300 000 jibe so kebite keba jibe keba na ebiso ke Vital Kamerhe Kamerhe waza mutote. Mosala neka basi ya batu. Soka bimina basi ya batote, na bana ya batote akoka mamute, do bakisi Vital Kamerhe Simba, Jean Berder, faire attention na Vital Kamerhe les Kamerhe, kotambola na maladi, mbebu posoloko la posa krokodil. Yango ma peuple congolais, na leki na la, il faut pona bisabino ke, bo moni nenge bo suki, bo tonami na njili, na lemba, na kasavu, na ngiringiri, na bandal bozo tala match ba polia bozo tala babali na ba bandal partout mboka na bino ekei yango na peuple congolais c'est le moment il fait tout se repentir to le mwana distraction depuis to betela bino musique bo ganyani football ezalaki ya bien o atango ya ya leopard ba kakoko ba kidumu ba yela kabiso mo sekoi zalaka au numéro 1 kaza di de mwepu 3 bwanga 4 mukombo 5 lobilo 6 mana 7 ndaye 8 kibonge 7 mayanga 9 ndaye mutumbula 10 kidumu 11 kakoko ya mwana ebisi peuple congolais na lekaki awa na kuzongela bino lisusu na zozongela bino lisusu na pesi mbote kaka na cousin anga propre Achille Mboyo, ingénieur nakata Grande Bretagne, Nzamba Batelayo, Ndekuranga Achille Mboyo, na pesi mbote na José Mbia, camarade Achille Mboyo, na pesi mbote na beau-frère propre, Ngambe Sayo Asoba beau-frère propre, Mama Didi Asuta Mabolongo Inda, na zozonga la binom la bien, na ba 23h na zozonga. Bokota, léopare, bo sambo était.